Non, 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 j'aime pas ça. Non, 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 j'aime pas ça. Mais on l'a dit, hein? Non, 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 papa. Nasia mabele na ibisa kimino za mulunge. Soko zo kanisa ke soki na lati awa te na lata na lola. Nzamba za la jaloux. Yeso otunu yo Vincent. Yo lata ki kuna te ozeko za la lata awa. Tenga na lobaki biloko mukiri. Metro tan kota kuna lata sultan. Kuna na lola ezali ndalala chaussette sultan alléluia. Ilanga na milati la ngaya. Voilà, nous comme une Alors mon bébé, est-ce que tu avais vu la maison de notre maman? Bien sûr. Tu avais vu la maison des mamans? Là, c'est la maison de maman. C'est la maison de notre maman. La maison de ma maman. Bon, mon asu Naomi. Azo joué Naomi a longwe. Naomi a longwe. Bolongo lié na kindoki. Bino. Naomi lo quoi. Bon, ça par exemple, est-ce que Naomi a longwe est bien ok happy? Donc, bon, le gars a tout pris, bon, Zizani, moi, fais mon boy. Moi, je parle avec Naomi. Naomi a bel et bien à Katia SB. On a bien babi au longo, ok, on a pu casser ton fingo. Il y a bon, bino, bon, fingo, bino, bon, bino, la vérité à ce qui. Bateau, beaucoup de repentir ça. À longo. Dans ce sens, Naomi a longo. Ok, Naomi, le quoi est bel et bien au sein du label de SB officiel Sila Bissau. Naomi Lokwa Azad na kati ya SB à Longote. Et puis à Olonga po ke wapi boye bisanga. Nati boye Naomi Alonga ke wapi. Baza bana mayele, baza bana zo bate ba ola kisaye. Tala sanza ya welele ya matia ke ko buka manga ala kiti boye. Mama na bise manga obuke bana nanga. Botika ba conflit, botika ba moto ba CC. Pour bino nyonso système nyonso mutu moko alonga SB pour bobi misaka ke SB nde mabe te na SB abenga na mutu te na mon vidéo moko wana o betwa baka be vi kuta lobaka ya zaka saperte ala takate talbiso te si la lataka nani on poussa na boya wapi écart distance belle vue oza saperte. Mais aux artistes comédiennes, TV Tamolane Lamba, l'on ceux qui vont ça l'attendez bien, ça la présentable la mission Batupo ou les kakana public, Batala Rayo. So bon, lata Makasa, to lata tenir Dana Eve. On lata déjà blama, le bande na lata kamena yebi peut-être qu'on classe blama moussousté, na luka designer, azala na pemena, c'est tout. Bon, comme ça qu'on lata ici, la te comme le quoi tabou, Rémi tira rosa ba live zo bimara zo bana ba live ko ya ko manquer si la respect mo ba ko komate ko tanga te déjà ba to lancer challenge mikolo za makambo big na papier comment nazo c'est pas un challenge ngo Rémi fo ya boye moto azala peta komeli yo boye pour na liboso yo zo tanga ozo recopier te na peso pe ko te loka ya facile yo ce ko komelanga moi Rémi je suis de la nationalité congolaise. Hey, non, bon Rémi, hein. Donc, bon, y a raté, bon, makara SB na loyenge. Au moment où vous avez un problème, belé, y a kokoma, y a koloba et tout. Bino besoin pendant le souffle pour mon demain comment azarawana peut-être pour mon demain de yanke na bino amo bakisina bolola tola bokasi ke ba yanke ta bino ko vo besoin pendant bat boko loba. C'est pas pour naïla bino demain les lots. Même demain quand beaucoup comme ça moi na maïle comment kita pour anine parler français na analyse on comment ça les autres bimisaye donc moté mama bé en vraie vie peut-être dans peu moté ma bé bon du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur
123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais dessus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Mama yasikeye. Ah, désormais na Kinshasa restauré za moko. Boss Blaise Silou na madame la Sédoise basaleli bino mo bange na restaurant basaleli ba congolais ya diaspora, ba congolais ya RDC Kinshasa. Vous en avez besoin au lit à 100% bio, cuisine congolaise. Kobunga te kotatabana te, adresse za moko. Restaurant La Sédoise. La Sédoise bozo tunanga eza wapi tonton eza wapi pour la kolia bio. Nazala besoin d'alia ngando, nazala besoin d'alia pondu, nazala besoin d'alia madesu, nazala besoin d'alia nyamazamba, ozala besoin d'alia mosaka, ozala besoin d'alia ndunda, ozala besoin melelo kwa malili, ozala besoin beta billard, ozala besoin otala match etika ya calme ya kitoko. La Sédoise ezawana na limité 7e rue résidentielle. Yoka adresse yomutolinga obunga. Limité 7e rue résidentielle. Au Tunikara avenue Vénus. Numéro 30. Au Romona, La Sédoise et Zawana. Planios aux avons besoin au colia. Et puis, sauce bolognaise pesadi. Yemoko, Mama Wabi La Sédoise, la patronne. Yemoko, Namakusa. Venez manger bio, venez manger bio. Olingi oya kolia bio oza libanda mboka oye pendant ba séjour na yo ko hésiter te yaka na restaurant La Sédoise bozo mona nga monde na zolia awa na bisabino neti musapie katana suka na ndunda ya mabaku ndunda bachangu ba. Donc je répète l'adresse limité 7e rue résidentielle, référence à Kin Marché, avenue Zara Kin Marché, Vénus. Dans ce comme quand on a limité 7e rue résidentielle, au tout cas avenue Vénus numéro 30, au monde à restaurant La Sédoise, au Kobeta Billard, au Gomelelo Kamalili, ambiance César à gogo, au lié bio, au Melipe bio, au Silicipe bio, place B à repos, Ezali, bah salon veille, Pinabiso Ezali, au lié au Pema, au met la moi whisky, au met la moi champagne, au met la chicha, donc au cause à la laisse, venez nombreux, mangez bio. 100% cuisine congolaise, manger bio chez La Sédoise. Bisous, ngala ke kolia, na tonda penda na vimsa libumu. Boya ebele kolia, kotonda, 100% bio. Ceux qui ont besoin de passer la surprise, il y a anniversaire. Aux en Poto, aux en Afrique. Vous avez besoin de ça, la maman, la bino, papa, la bino, moi, na yo, copine na yo, copain na yo, laisse na yo. Vous allez surprise anniversaire, ma vie, vous aurez la Ronnie Events. Ronnie Events ezawana pona bino nyonso. Ronnie Events ezawana soza besoin basa bino surprise na mbongo mukie. Ba osa bino surprise. Na mbongo mukie partout dans le monde. Ba osa bino surprise maintenant zozo ilustrelenga. Bo mona Ronnie Events ezawana partout. Partout aux abazana na immeuble 130 na 5e niveau. Na avenue Kwango numéro 130 na Gombe na sima ya Ina. Donc on a 2 adresses. Si vous avez besoin de mon bango sur place pour que baya osala surprise na maman na bino na papa na bino na collègue ya musala na ami na connaissance na yo na leki na yo na mwasi na yo na mobali na yo okei soit to bengi bango kaka na plus 243 80 86 32 108. Je répète plus 243 80 86 32 108. Au benga bango okuta Ronnie Events ezawana pour la million so pour nous au Kenya sur place l'adresse na bango bazana immeuble 130 na 5e niveau na avenue Kwango juste na derrière Ina. So comme kana Ina au tout cas avenue Kwango numéro 130 au mona bango wana et puis ba pe na Njili na avenue Lusenge quartier numéro quartier 8 pardon quartier 8 na Njili na avenue Lusenge référence à Bralima. Soit au béni bango sur le numéro on a répété plus 243 80 86 32 108. En tout cas,
c'est la meilleure. Ronnie Evans, baza meilleur. Bazo salango kitoko professionnalisme de cop na bango. awa nzamina nayebi te siko jour akolonzwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place makemba e bayibinga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? nasubi na bilamba Nada, makambo mbongo salango awa namonaki ezalaka alobi ti na yo twino osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nada, agence ya transfert na nzela abaki ekipe adresse te ezelango likambo ya mbongo yebukoke. Ce n'est pas possible. Nada, mwenye mwenye fimbo babisi awa opiso tumu na biso baesuka biso mbongo na nzela bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur chef katanga numéro 5 entre njamena na kambo yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango fbt misala nde kazinjo akemba e soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mamini tokei Dans la poto, dans la maison, ma perruque à Kitoko. Na Belgique, na Paris, partout aux alliés. Vanessa Airwig. Vanessa Airwig. Trocha numéro 9 on a scène. Dans le babonné de Rolex, ça ma perruque. On a bon mon ma sorte nion sur ma perruque à Kitoko. Ma coupe ya Milai. Vanessa Airwig. Azar on a la prime encore abordable. Rosso ma perruque na yo. Rocha robima chic robima ngebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naïkola Sabino va produire Nabiso. Des beaux monanga moko sans maquillage. Oeza crème Nabiso yelongi. Oyonga moko na sela kango. Donc c'est très efficace, c'est très bien. Pour na bateau balin côté là, va soigner teint. Sondeti par exemple longo la kasuko zikina ba moi, ozana ba noir na siamisu. Donc oyo c'est très bien. Oyo eza pona bato ya mwindu ndeti caramel, teint chocolat, sukolingi oyo soigner teint na yo ozala un peu propre mais ekoteiso mpenza makasi te donc ekogarde teint na yo mais ekosoigner pe en même temps. Oyo eza pona maboko so oza ndeti maboko noir awa ou bien misapi okoutilize pe oyo toza na bagamme nyonso bagommage ba lotion, ba lait. Donc, si vous êtes intéressé, contactez Bisso, na numéro de Bisso ya WhatsApp. Merci beaucoup. Mouah. Voilà, messieurs et dames, bonjour encore une fois de plus. Bienvenue sur Exemple Télévision, votre chaîne de l'excellence, votre chaîne d'actualité. Devant vous, Barizi Baza, messieurs les journalistes, soif de vous servir, soif de vous informer. Alors, messieurs et dames, comme d'habitude, jetez vos télécommandes, ne zappez pas, restez connectés, branchés, suivez cette émission du début à la fin. N'ignorez jamais la publicité. Botalango Penza et Belé, Bocharamou Pepe comme d'habitude. Merci à Martinez Ossal qui est derrière la caméra, la prise de vue. La personne qui assure le son cadrage image. Pour pas dire aussi un grand merci à toutes ces personnes au Balingarabiso, au Balingarabiso, en tout cas. Non, on bat le cul, donc t'as les bisotés, bisoto saka boulot, toko saka job, toko yelaka batu ba information, moi ba info, ya kitoko. Alors merci à tous mes partenaires officiels, maman Nathalie Fikipo, ya papa Paul Fikipo, FBT Misala, merci également dans mon papouche Jules, mon amputu depuis Montréal, maman Igueto Kamazi Yamotema, maman Joël, maman de Graciela, de gros bisous à toi, et coucou également à Yawili Moucheni, qui est le véritable code mondial, Boni Basango, Yavie Nabiso, Papa Nabiso, Gilles Alingete, IGF, Gilles Alingete, en tout cas, Losako et Belé, bah, félicitations Belé parce que Papa Gilles Alingete, Oko Sala Moussala, très kitoko, Nzambe Pinza Pambola, continuez Karabongo,
IGF et Kende toujours et Kanga et Sele toujours bato bakosa bazizani na mboka et merci également na papa le garant de la nation monsieur son excellence Félix Antoine Tshisekedi ya ko penser kozala na kozula biso papa Gilles Alingete na place wana ya IGF pour contrôler mboka et que ça l'a vraiment bien Nzambe apambola papa Gilles Alingete depuis quelque part à côté la biso. Et merci encore une fois de plus à toutes les personnes au Balingara biso Gaël Fundoumena de gros bisous à toi Vumbishekina Yanga ya Motema deux comme toi n'existe pas Yannick Chambagoton Bossamboka Yannick Chambagoton Bossamboka merci à Maman Bizi Mondele Maman présidente à Force Tranquille oui. Maman Bizi Mondele Maman présidente à Force Tranquille oui. Donc voilà. Merci en tout cas, beaucoup de la biso de partout, beaucoup laikaka, beaucoup commentaka et kosa la biso grand bien. Voilà, merci beaucoup Namasananga et bon séjour à Kinshasa. Alingane ko libanga te, apesi ka mbote. Asa tonton il y a un zone mo ba koli mo reza. Bomoni lelo na sa petit po biso to lataka. A vanité za rande na mokili. Na lolo oganga vanité te parce que na lola kuna ye moko Yesu Masiya abakama ne kulus pona biso alobela tata na ye Père tout est accompli kuna ezalaka masan joli na lola to banaka ko louer to lamuki na tongo to ko louer na midi to ko louer na pokwa to ko louer bien banzambala pembe biso nyoso le roi ba âge to sangani to ko yeba to ko adorer mwana na tata. Hein? Bon, moi calme, mais aussi la ville est calme, calmos. Simple maison, il y a artiste comédienne. Et belle ici, te belle ma boma. Mais à un moment donné, je me pose une question de savoir pourquoi lorsqu'il s'agit de ci là, il y a trop de bruit. Elle n'est pas la première artiste de présenter sa maison. Ndakwa Saïsa il perd à la piscine pour votre information. Ndakwa fiston Saïsa et à la piscine. Malgré que tout ce bon son na ya moi afin que au soma ko côté ce qui a ba fulu ce qui a nini ce qui a kitambo so ndeni ata so machango wapi c'est sa maison. Ya boy passe en foot la ndako chaque fin du mois. Net boy, tout des jeux au bétobi qu'il faut foutre pas là bas. Faut foutre tout ça là, ils ont revenu en amoto. Mais ce déjà ils disent que là la yo le 27, le 25 et le 29 et il m'a confié le midi locataire à l'autre à colo le pango jusqu'au l'autre à noti. Mais il n'y a pas goût. Et on a ensemble la Nzambe. Ça a grâce à néopécie là tu. Là ton atteint un niveau nanga. Na la rata. Ya y a pas na oya musique te ato fa na la fin fond. So ça chez toi parce que bato pe ba fa na place à musique ba ya rapé ka ville. Ba ya rapé ba sali ba travaux na bango puis ba zongi kaka. Président Caleb, je crois pas à l'exception de la Kounéa, je crois qu'on a beau vent. À moins que je m'abuse. Bah comment dire peut ba ebele ba na banda. Sauf que si l'indus quoi en aura aura na est-ce qu'ils ont pesé tellement que ils ont battu belé beaucoup supporter en côté. Au rappel level. Dans la plupart des gens beaucoup supporter level. On a été comment est-ce qu'a comme la état parce que elle a beaucoup été humiliée. Et on parle bara n'engé ba combat na eza grand. N'engé pas élévation na eza grande. Vie assis les leçons de vie à Batubélé. Batubélé non mon ba binga il vit assis les teinga il a dit comment savoir que vivre est caché. Que vivre est à batama. Travailler en silence.
Et réveiller bah te belle mémoire et belle bah zaki roula la balamo qui il faut attirer comme modèle comme cette femme. Il faut attirer modèle comme cette femme. Bah tout nyonso, attirer modèle. Bah comment quoi référence. À la base, c'est éducatrice à masse. Non, parce qu'on dit que ça va peut-être à jouer à ça les films, on rappelle si conseil na film. Ma blog la réalité à vie n'est propre. Ils ont éduqué masse. Pour que ça montre que ça tamboli bien. Ce qui est tamboli bien. Ce qui est tamboli bien, il y a que chaque travail mérite son salaire. L'ouvrier mérite son salaire. Donc, il a dit que tambola bien, salam musala kitoko, il y a que okozulango kara lifuti. Même la dernière minute. Et Belé, en tout cas, peut-être Belé a plus d'années que s'il a des carrières. Hein. Hey. Pour le lobby de notre moment, les détracteurs ont manqué si la ça le respect. Maman Olive, non. Oui, attends, maman Olive à Batou. Beaucoup de respect à maman Olive, maman Waro, mère Kadif. Maman Olive, Lembe Kabila. Maman sociale. Femme au grand cœur, Nzamba qui se l'a mis collé sur terre. Maman Olive a eu une vie assis là. Maman Olive a eu une vie à Batou belé. Il y a des comédiennes et comédiennes. Bon, bazaki maye les ba profiter. Bon, bazaki na bango zoba. Ba tika bongo na bozoba na bango. Alors boyo ki na mutu zu ata. Lelo maman Olivier peut-être na YouTube alika sa biso nyonso bolamu. Toye 10, bino 9 peut-être bosumi na bino na nganda. Nga étoile nga par exemple briller makasi. Maman a préféré nga. Alors bobo manga bien la biso ka neto kufa pe liwa bato mokilité to kufa ka ya nzambe. Et puis, il y a un zambé dans l'obité. On est là. Oui, on l'a dit. Bon, moi, un argument. Et comme on va aller oh, Sonia. Non. À la base, Sonia est un camarade de Silata. Sonia est un master Silata. Au bon moment, on a raté Fatou Miracle. On a passé une mère Fatou. Quand on a live, on a un pécheur qui a un poteau, il y a un liboso, il y a un bon. Alors, on peut savoir l'explication. Sonia Bité, Sonia Zaki na bisota. Ma vidéo exacte. Votre on bali sa mariage à Sonia Bolatin. Mariage à Sonia Zaki actualité. Parce que Sonia a un succès, mon robot était son nez, non. Et puis, star à ma casse, qui est le cam na bango loba ma Zaki penzate. Tokena qui a un mariage à Domazé, à présence quand il y a si là, et lobby ça va te belé. Na mariage à Fanny Domazé. Ni pas na bali na ye bon ménage on sa foyer na ye mais bon collé y était pour azaki une actualité ti jour à mariage un jour bakunda c'est non actualité zaki YouTube mais c'est mignon et puis Sonia za star que ya grave ou aningi ça ce qui n'est non donc surtout calculer ba fan na ba roza peut-être 2 3 4 à la limite, surtout exagéré à 10. Kende batba na communauté boyeke si la rababi na la communauté na les abakouk fallait la rababi ke na la ba warrior héritier bi ke na la ba spiritas toke koto faire rigoler bi ke na la ba gaulois si la déjà la ranger ba ligne à mikolo le blanc on chantal bolabi na streaming to moni ya émission à faire et tout le monde na émission à Silabissal. Et puis beaucoup de notas là par record. Petit streaming à pesa mutu trophée parce que à mon meilleure vente dans moins de 24 heures. Ndika to bengana o me comment que fanda ko chichoter par-ci par là.
eza ndako ne te ndeko bandako kokoshisho te eza chaîne ya mams te chaîne ezaka ya ye te ye kaka kolinga kolata boyeboye yango kolata yango ya mams eswaka bino nani yango mpe bayebisi atambola bolumbu atambola motaka aza te tolataka ti meme na moto alataka na moyen mpe niveau na ye pourquoi kolata ya bato mosusu ekomela bino problème kolata ya bato mosusu epesa bino mpasi na motema koma ntimambi bomona su Naomi azojue te Naomi alongwe bolongoli ye na kindoki bino Naomi lokwa boyebisaka par exemple est-ce que Naomi alongwe esbi oke wapi donc bolukaka à tout prix botyakaka zizani mwa fe moko boye boyebi te bana na biso ndenge bajouaka bongo baka mpe na baaffaire privé ya bango mo basalaka les abakouk nyonso peut-être banda osinquiété ya nao l'autre trésorière aomonana te boyeboye moi je parle avec Naomi aza bel et bien na kati ya esbi nga ona bengaka babi olongwe oke wapi kasi tofingo abe yaya bo bino bofingaka bino bolobaka na bino ka vérité aseki parce que loko aza petit tanga grande sœur na ye en semi loko anaka masa nanga Naomi a voyagé pour l'information na bino bato boko kopanza sango alongwe dans ce sens Naomi alongwa ok api toi un événement le 15 février un événement na Paris bon mona ba bonbon bon mona pe ba tonton pour makambo ça bien Naomi loko est bel et bien au sein du label de SB officiel Sila Bissau. Trésorier on a biso so Naomi alongwa kena mbongo nyonso. Trésorier ande bata mbongo non? Sale. So alongwa kena la tout. Ce que boye bisanga muto ba pesa ke mbongo gestion ya mboka. Oto yoka économie ministre économie. Ministre à finance. Ce que Naomi a le ministre à finance à SB. Mbongo nyonso. Ici ma na mabongo na ye. So mutu so apesi mutu confiance ma mbongo. A gestionnaire, à trésorière. Mais c'est que mutu ana a motema quelque part. Parce que tu as bien mbongo ça la mutu passe ba million mbongo. Ton mbongo mo et limoyo par exemple. Je sais combien ça fait mal. Hein? Naomi a olongwa raté. Ba Naomi, ba Michu, ba Naël, ba no ba Yesika, ba Bambino et tous les autres. Baza ba bonbon na biso. Baza ba cœur sans tricage. Pour moi, Michu te non CP là. Un vidéo na Martin Rocher la biso. La maison de notre maman. Ndakwa maman na bango. Baza ba na mayele, baza ba na zo bate ba ola kisaye. Tala sanza ya welele ya matia ki ko buka manga ala kitiboe maman na bise manga o buke bana nanga bazo utiliser ozo bate o ba en confiance aveugle bana malamu il y a comparaison sur tous les plans. Naomi loko azad na kati ya SB alongote et puis a olonga pa ke wapi boye bisanga. Nati boye Naomi alonga ki api. Botika ba conflit, botika ba moto ba cessé. Pour bino nyonso so nyonso mutu moko alonga SB pour boye bimisaka ke SB nde mabe te. Na SB abenga na mutu te. Même à ta chérie na zana mutu abenga na ezate, c'est de lui-même qui écrit un message que à se retirer. Et mutu yomo ba se sentir bon qu'il a se retirer la place mon beau. Bon forcer mutu. Ba biso pa vato ça exemple TV tout ça peut pas battre tout. Ah au monde qui simbité ou garder le long à sur bien à Igo HB ou patron ex patron nga. Nga pe ba ex collaborateur na rebelle tout ça là bon rebelle on parle très bien.
Nous avons un problème pour Baroya. Donc, viens na ba petit naï. Hormis Moussala, tu crées déjà famille parce que tout le monde a presque tous les jours, bah, réalisateur, chaque jour, tous les gens peut-être peut-être ma membre de famille, chaque jour peut-être tourner. Donc c'est déjà une famille. Naomi Loko est bel et bien notre trésorier en Akata SB. Dans mon vidéo, mon corps, oh ben tu as le baka, ben vu que tu as le baka, il y a sa perte à la tarate, talbisote. Et talbisote si la lataka. Na mama bilamba kutu kala. Bat ba no mona ke yosi mutachaka ko lata chiki nini. Nzamba yeba pourquoi peut-être Kaboya Nzamba la division a accepté la séparation. Abi pourquoi tu as la séparation entre Sila na Ursule. Pour eux bazali pe ba mitsa ko ba mbale boyebi na nzonzinga ngo ba fi ndenge ba Melissa bino pe ma defi wana. Boyebi. Boyebi que so moko aye 5 minutes après mususu foya boyebi. Ba oui balé na mitsa ngo bo dusola wapi. Nani on pousse na boya wapi. Et yebi ka mitema na bango. Et le bas on est mission mon natala na mte so aussi to ya mam sabi. Le lo so dans un problème au moment où tu liboso ko ya rosa yosil. Yosil pe kuna mutali liboso ko ya rosa sila. Ba ye bani bana ba secret d'état na bango. O ce que ça business la copé que na bongo. Yosil n'est-ce que la rata qui pédale la rata est volée. Pour le lot makambo yo ça manette c'est pas belle fille kuna ils ande Yosil. Mais tellement à perdre na EPA si la squad azwa royaume azwa trône nyoso reine a konza aigle ali kolota est-ce que ba nyama nyoso na si onga le roi de la forêt dans un lion mais aigle ali kolo a otaleka yo lion le roi de la forêt matakas pumbo mkanga aigle écart distance Rémi tika kosa ba live ozo bimaka zoba na ba live koya ko manquer si la respect mo ba kokomate kotanga te déjà ba to la challenge mikolo za makambo big na papier comment hein Rémi yana bo pesa ka stylo fo yo okoma défi nga na pesa yo a ozo kovoir no yo fan na TV pour manquer si la respect zo papier na big le ko nga koma kaka kolanda makambo nga na comité nga na okoma Barezi Baza, je suis congolais. Yosko Romelanga, Rémi Mondeli, je suis de la nationalité congolaise. Bala qui saute. Pour que que Rodonke écrit comme tabala baba ko komela. Yo moko koma papier na bic. Ngala komata na message. Ata na téléphone, ata na WhatsApp, na sa luka na meeting na message. Wapi yango? Barezi, bon bo tala clavier yango eza polele. Po na zoluka stylo na papier na omona te, mais na okoma, na oluka stylo na papier za devoir. Bon mona skone na okoma. Barezi. Non, il faut prendre papier na bic pour l'écriture. Na régie à suivre. Voilà. Papier na bic. Nazo c'est pas un challenge en gros. Momoni. Stylo. Zoom, Sabrina Zoom, na pession mbote. C'est en la chou. Na pession mbote. Rémi Foya boye. Muto azala peta komelio boye pour na liboso yo zotanga. Ozo recopier te. Na peso pe kuto loka ya facile. Nasra na ko makara Barezi Baza, je suis congolais. Yosko bakisaka moi Rémi. Ngana ba moi Barezi Baza, je suis congolais.
Yosko okomelanga moi Rémi. Je suis de la nationalité congolaise. Voilà. Bomoni, moi, Barézi, je suis congolais. Rémi, yelanga komelanga pe boy. Moi, Rémi, je suis de la nationalité congolaise. Avant, pour faire dans la TV, pour ne manquer si le respect. Bon, on a des lacunes, on a des problèmes et belé. Pour nga na ba ça un peu plateau spécial. Nga na ofara ba tchemu tout mo wana 4 mètres. Nga na to ça dictée française. Ozo koma nga na zo koma. Na koma na dictée française. Dictée française. Dictée française. Qui s'appelle notre Rémi, comment on appelle la conjugaison? Conjugaison. Au commis conjugaison, au bâti la grammaire. Hey, non, bon, ma Rémi, hein. Grammaire. Voilà. Conjugaison, grammaire. Ah, l'école dictée française. Donc, si vous raté, si vous avez SB dans le yenge, au moment où vous avez un problème, il y a un et tout et tout. Si vous avez un souffle pour vous de mer, comme Azarawana, peut-être pour vous avez des mers de Yankee Nabino, à mon bout de Bolola, Tola, vous avez dit que vous Yankee. Il faut que vous défi à boy. Yo batunyo so basolo ana yo balwe bika otaka makasi na ba audio so komika bonjour ya abréviation osuki bongo. Ce n'est pas tard. On ici qu'on fait na toko sanga belle vite taper sur ta $1000 aux autres moi garantie. Attends ndako $200 5 mois et ça le bien. Olo tambola ba tunasima. Bino kovo boza pena bat boko loba. Bo se pe pona yela bino de mer lelo. Même de mer kotu boko comme ça moi na ngama yele komo kita po anine. Parler français na ba analyse mo so comment ça les autres bimisa donc motema mabe en vraie vie peut-être dans peu motema mabe bongo te mais bako mo na makambo ya sara envers mams si la bisa le quoi moi haine mon personnel. Nous Alexis ndak na ya fini mutu te comme problème yo ndika bani ko comprendre ça na même pas longwa te bobo yo ka sande yo longwa ba nyonso fo ba longwa ba nyonso ba za le quoi butu nyonso tout temps mutu mutu za na beats na ye bango nyonso ba za pe ba sonyi te ba tonga ka mama ta mwana libebi mwana mayele atonga ka mama na ete belle vue aux sapeurs mais aux artistes comédiens TV tamolane lamba longola biso qui va sapeur l'attendez bien ils la présentable mais sur bateau pour ou les kakana public batala rayo bateau musu ba ko tirer peu comme là t'as bien et ça fait partie d'une bonne éducation non ah né comment là t'as bien de son propre et donc on a fait faire la moto intel inspirant so bon là t'as ma casa to là t'as tenir à Dana Eve ah là t'as déjà blama le bande na là t'as kamena yebi peut-être qu'on classe ba blama mususte na luka designer azala na pembena c'est tout bon comme ça là t'as ici là t'es comme le quoi tabou hein ah là t'as rapport à la ngo ah autant mon ta start
Bon, moi, la Nigérienne, dans mon vidéo, mon gars, comment est nan? Appelle-moi Noah. Ramsay Noah. Excusez-moi. Na Jackie Apia. Kitoko. Jackie Apia déjà na katani nae. Excusez-moi mais moi mai. Botsa rodiembela boyebi likamate comme on ngala bo comme ça on connaît amate oyebinde te. Quand on connaît, on connaît. Quand on ne connaît pas, on demande. C'est simple, on sonne. Mais surtout quand on est dans la classe, sur le professeur assis ce cours à tout, qui a compris, qui n'a pas compris, a une obligation de la tête 10 fois. Pour vous foutre à Minaval au méritant. On a conseillé. Et là, attendez bien. C'est ok, maman, ça n'a bien. Aux stars. Baningo n'ont pas pu tous appeler la mission, peut batonga comme moi, le belou, ils étaient pour banga. Parce que peut-être en coulisses. Ceux qui auront besoin de ça, de la surprise, il y a anniversaire. Aux en la Poto, aux en l'Afrique. Aux en besoin de ça, la maman, la bino, papa, la bino, moi, na yo, copine, na yo, copain, na yo, laisse, na yo. Vous allez surprise anniversaire, ma vie, c'est dans la Ronnie Events. Ronnie Events, ils ont la peau, na bino, nyonso. Ronnie Events, ils ont la chose à besoin de ça, bino, surprise, na bon moukier. Bah, on a une surprise. Nambo Mouké partout dans le monde. Bah, on a une surprise. Maintenant, je vais illustrer les gars. Bon, on a Ronnie Evans et Zawana partout. Partout aux Abazans, on a eu meuble 130 dans 5e niveau. Dans l'avenue Kwango, numéro 130 dans Gombe, dans Sima Ina. Dans le bazar, il y a 2 adresses. Si vous avez besoin de au monde à Bango sur place pour que vous ayez la surprise, na maman, na bino, na papa, na bino, na collègue, na musala, na ami, na connaissance, na yo, na leki, na yo, na mwasi, na yo, na mobali, na yo. Ok, soit au Bengi Bango Kaka, na plus 243 80 86 32 108. Je répète, plus 243 80 86 32 108. Au Bengi Bango Kuta Ronnie Evans. Et ça, on a pour la million, sur place, l'adresse de Bango, basé dans l'immeuble 130, dans 5e niveau, dans l'avenue Kwango, juste derrière Ina. Si on a Ina, au tout cas, l'avenue Kwango, numéro 130, au monde à Bangoana, et puis, on a Njili, dans l'avenue Lusenge, quartier 8, pardon, quartier 8 Njili, dans l'avenue Lusenge, référence aux arbres à Lima. Soit au Béni Bango, sur le numéro, on a répété, plus 243 80 86 32 108. En tout cas, c'est la meilleure. Ronnie Evans, la meilleure. Bazo Salango qui toque au professionnalisme des copes Nabango. awa nzamina nayebi tisuku shuka kolonzwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place makemba e bayibinga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? nasubi na bilamba Nada, makambo mbongo salango awa. namonaki ezalaka lobi na yo twino osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nada, agence ya transfert na nzela. abaki ekipe adresse te ezelango likambo ya mbongo yebukoke. Ce n'est pas possible. Nada, mwenye mwenye fimbo. Napesi awa. Zaya, 10 minutes. Opiso tsumu na pataja za telefone. Biso ba efuka biso mbongo na nzela. Kama yeye kutumia mbongo ya wasi. Yeye na mandeto ndio kwa baraka. Bana okatanga, pe bipai na bipai. Ya sika eye. Lelo neke tozala baboye. Agence na bino ya sur FBT et comme na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya conseil est gratuit. Omoni makamba batanzela, botikela batanzela, mais makamba transfert ya mbongo. Totikela ngo FBT. Misalane Kazinjo. Akemba e. Soko che. Bazui. Soki pe kuna bache. Tozui. Baso akaka. On sait jamais. Ya mami. Tokiei. Dans la poto, dans la maison, sur ma perruque à Kitoko. Na Belgique, na Paris, partout aux alliés. Vanessa Airwig. Vanessa Airwig,
tocha numéro ni wana na sende na olo babonde de Rolex ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko ba coupe ya milai Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable oso ma perruque na yo rocha robima chic robima ngebu. Bonjour, bonsoir, c'est moi Grand Cosmétique. Naiko la Sabino ba produit na biso. Ndi bozo mona nga moko sans maquillage. Eza crème na biso yelongi. Oyo nga moko na sela kango. Donc c'est très efficace, c'est très bien. Pona bato balingi kotela, ba soigner teint. Sondeti par exemple longo la kasuko zikina ba moyi, ozana ba noir na sia misu. Donc oyo c'est très bien. Oyo eza pona bato ya mwindu ndeti caramel, teint chocolat, sukolingi oyo soigner teint na yo ozala un peu propre mais ekote so penza makasi te. Donc eko garder teint na yo mais eko soigner peut en même temps. Oyo eza pona maboko, so ndeti maboko noir awa ou bien misapi oko utiliser pe oyo tozana ba gamme nyonso ba gommage ba lotion, ba lait. Donc, si vous êtes intéressé, contactez Bisso, on a le numéro de Bisso et WhatsApp. Merci beaucoup. Mouah.